solo la vérité. Ah voilà le bamakamba Kofi Kofi tika musique pas ya tondi zonga no ke pa ya lia no pense na tini ba mama ni tu ba ba sale la beauté o to ki ba ne tout de suite dans l'immédiat ça c'est Dieu qui parle. Il dépose la musique à Candy si c'est Candy à tikal na ba charge pas solo la vérité toye ko kangaba église. Yali bonso to kokangeza ya walesa na ya pas Lubilangi Justin Lubilangi bazana Bruxelles nari pake makameza minene minene oya seka fati afenga kubela pas solo la vérité aye ko yeb sabino message mspi yango c'est fati ou rien du tout c'est fati ou rien du tout. Maman Denise Nyakero amati. Na oyeb sabino amati. Na dimension azala ki ya bon état spirituel afi amati. Amati. Parce que Fati azala kali kolo makasi. Maman Denise Nyakero mpe sa olan. Pas solo la vérité. Na yo na ye na ye kuna na 5 continents ba diaspora nyon so tozo kanga bisaka tozo zonga Congo. Oza biloko oli o pesa ba. Na zanda mbe pepo na zong sa mutu na Congo nga na komi instrument de Dieu. Je suis que la bouche, il peut utiliser ma bouche. Pas solo la vérité. Na sali li monde. Na sali li kobi na musique a zaiko na linga ki aroma kasi. Na zaki ko zanga concerté malgré na nanay kotanga. Na zaki kotanga classe, mais na zoko kende ba concert. Na zongi na tongo, na 4h du matin, ba 5h du matin. Na zaki kwa tchacho tchacho, viva viva. Donc na linga ki mingi zaiko la langa, et puis na linga ki dia monde. Pas solo la vérité. Parce que vision n'anglais zali repentance. Na komataka kaso ki na repentir vrai sincèrement. C'est ce n'est que ngana na ilo ko sala te kaka repentance. Donc wana pe nazo profiter nazo se repentir. Alba ko se repentir devant les mondes. Les mondes c'est-à-dire les 5 continents parce que na pe singa message ya ko tonga Congo. Frères et sœurs en Christ, ceci vous concerne. L'église les messagers la parole révélée vous signale le changement d'adresse pour nos cultes. Désormais, tous les dimanches, rendez-vous au numéro 158 164 de l'avenue du 8 mai 1945, 93 150 Les Blancs-Ménil, de 11h à 13h30. RRP à partir de la gare du Nord, descendre à la gare du Bourget, bus 152, arrêt Musée de l'Air et de l'Espace, le Bourget. Bus 350, arrêt Musée de l'Air, bus 610, direction La Courneuve, arrêt Musée de l'Air et de l'Espace. Référence Apart City. Le rendez-vous est pris tous les dimanches en l'église Les Messagers, la parole révélée. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Naliana ma mbis, na ba restauré belé, na yena mambo galaxy. Na kuti poisson. Tala mbisi. Mbisi pe ya mwana te. Haza minere te. Haza mukolo. Ndomoko liango familial. Botondi. Mbisi basangisa na crevette. Kaka ya mbisi. Basangisa na makemba. Basangisa na poivron. Basangisa na celery. Basangisa na pomme de terre. Basangisa na munganza. Ndomo mbisi azu vitamine. Bazali susu. Na ngulu. Bazali sus, makayabu, brochette, otobengi kamundele, mayebo, ndo biloko no sa mboka, pa galaxy mambo, tozo lia. Se mambo galaxy, ato sala pa na bana mboka, yangwana kongole, pona esiko yoko lela, orke ba kongole to yebani, osali 6 mois, bo bundi na propriété, te musapena lisu, me galaxy mambo, 8 ans. Quel restaurant? Et ça moussikate. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite le 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. ON Multiservice.
Organisation Ngozulu avec l'artiste et peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableaux de peinture, portraits, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport, il y a Banamboka, à Bruxelles. Bonjour, maman. Bonjour, bonjour, papa. Shalom, shalom. Comment on a ni, s'il vous plaît, pour nous demander votre avis. Comment on a ni, Clarisse Bouangombo, Yamboka, Clarisse Bouangombo, mais dans les 40 ans, comment il y a la fille de Sion, ou il y a la fille de montagne, voilà. Le quoi la montagne de Sinaï, le quoi la montagne de Sion, le quoi la montagne de rêve, signifie, moto a kendeke tout le temps en attaque, à son nazame à Chiti, a écopé sa mission sa monase, naza la fille des montagnes. Yo, au matin au sol, à nazame. Nazaka, par la grâce de Dieu, naza ka vision, 2005, pendant 9 jours, nana ou tina monde. Na outi na monde, yebika ke na kula, na ma katholik, ba matisa nga pe, na ma sonone to yebi, epi na kula na ngayi, epi na kouli, na salivi, na tangi, ba klas na ngayi pa ba mindele, donc temenej na nga peza, ezali na kati ya internet, ezali na kati ya internet, ne wana, nazolo basiko ndengenza makutala ki na ngayi, paske na ina beta mbela, Bon, tu es déjà où est pour ton année? Mais pour ton 1990. En 1990. Voilà. Témoignage nos années. On s'ambassait lui. La minute où on a témoignage à ma B pour nous amener au Bukakaï na repentance. Ma témoignage à ma B na YouTube. Na sali le monde na sali li kobi na musique azaiko na ngaka ko makasi na zaki ko sala concert malgré na nanga ko tanga na zaki ko tanga classe mais na zo ko kende ba concert ko ba na zo ngi na tongo na 4h du matin ba 5h du matin na zaki ko chacho chacho viva viva donc na ngaki mingi saiko la langa et puis na ngaki dia monde vie du monde na saleli pe ba avortement multiple za na ba detail na ona kati ya na saleli ba peche nyon sotu lokola na galate siko awa mana za 6 na nini na cha ba verset biblique parce que ba pesa kinga bible e ba pasola kinga mtu ba cha kinga bible na mtu siko ba verset biblique kona lo bana ba verset parce que yeso za verset biblique o simba ikisi mama. Na simba kisi te, ngayi na koko loba kiso, na lomi na simba kisi te na kosi. Paske normalman na simba kisi te, men, na nenge ba kopen na koti sana deja na kangama. Disen ke na kontaki, kontya ki makolo, na ngape na nzela ya mdeko, na mga mbale ba neko be la malati ya Liboma, mama na biso ba neko tinda pe ngape na kene uti, kene bilo kwa uli apre l'ekol, na tiza ba ngamba. Misa ma ese nga nyoso wane za ba ngamba. Disen ke ngayi noko na koti sa ki makolo, na kontaki, mais ngai na kenako simba kiti.
tant que copain côté singa na moni na vu les andar nganga na kima ki pour maman biso bandai ko na biso ki bon ke ndinda ka nganga te parce que bon ta ndo na bino nga bela liboma o ke no simba ki se tali si bon na ka ba ndo beli wana maman ndo ba ka ale copain côté singa kuna na moni biki ko a o la sala o bino ko mon ki te ya na na ta na ba ko ba tute ba mi se te tout ça et tout na ko fo de ko zanda ka nganga na kimi ta na kimi tata mo ba ndai ko ya po ezaki na ka mmeli tata mo ba ndai ko ya ko parce que ça m'a dit que son enfant n'a rien à nous parce que au cas de ça pour tout qui n'est pas si maintenant qu'on est venu à la carte nous avons mis la bataille mais les gens vont venir à ce moment-là vous allez rater parce que le pan on est les bateaux on a pas vraiment que les deux jours n'a pas été à ce moment-là alors dans le moment à ce moment-là n'a aucune manière à ça aller qui n'apporte n'est pas compte d'aller dans la ligne à compte à la tine qui est la kimi à l'obin à la tour kimi ma colonne à eux c'est qui t'a dit ah donc n'a pas autant d'argent à la dessous du pays. C'est ça dans la vie des mondes. Ma vie à ma péché. Ma péché, où ils ont la Galate 5, 19. Ma salle est en haut. L'histoire est la Galate 5, 19. Ma salle est en haut. Ba idolâtrer ça na kati ko linga mibali ko le kanza me ko tudra me na ebika ka ke azala ka mwe sans plus na za ko nati azali sans plus mais lelo lelo na sa vie ya ba péché vie ona ba péché za Galate 5 verset 19 l'histoire ona mubima wana na kati impudicité ngai impureté ngai dérèglement ngai banganga kisi ata na timba te o na kene ko kanga mutu na kene ko muka kisi ya mongo na sala ngote na kota ya ona ndini na situ yo parce que nzamba yebisa inga nga le lo siko na oye ba ke o akuta na ina ngiza ki nzambe il fallait 9 ans pour na ba ke wana kuta na muza ya ki nzambe il fallait 9 ans parce que atinda ka prophète en fait moko ya ki na poto amoninga a prédire ngai makamu ya prédire ngana ko ya mutu ya pesa ki na lobela ngo mutu te donc na lela ki kutu na li nga na l'église nga so to to nga ngo l'église eza l'église eza l'ensemble na l'ensemble le na kendeke na tutu kakakaka na tutu kakakaka na tutu kakanyuka na tutu kaba chakal sima sima na kombo tutu kasiko makambo na lo baka makambo na lo baka makambo na lo tutu ka na lo baka makambo nzoka neza combat spirituel ne yango wana donc voilà. Na vie non, na vie non, y a monde. Na bakisi simba ou mo bato. Na bakisi na simba kisi te na baleni. Na simba kisi te na kena nganga na volonté nanga te atam kolomo kote. Pourquoi? Na kokai pe okene. Pourquoi? Parce que ma tualagi na yana biso belaka. Abelaka liboma. Maman na biso balé kolba tout le temps que on a aussi ma kisi et allié bon on y a la même la bella bon on y a mais là il faut comprendre que nga na kota na kanga nga par mubali tous autant moi naika ma kama ba chéri kala ne zara ke bon ban koma zela mi dia dia ya koto ba yeli mi yote ko si ma na bien tout ça vous ok les zela bon zo aso ne mama na na kanga na kamo mele kama zo ne mama na kamo mele nga zamo na limba na bota mi na kumi na limba kama zo ne mama na kamo mele isa banzela nga nakatika bito sa kisheri na biso boto ono ba banzela ne to mukara ko anzo ba ne mukola ngwa banao me mangana ndaka nga na yeba kiti to koti deja to leki lo kwa moko munene ko ba ola mafufu kuna ba mapangu na bamwa kambele sa kamunene na kukuna na suka nga ba kanisi ke to leki la kuna nzo ba makambele ba nda ko ba tineli za rati za rata ba nda ko ba ndi mwana direct tata wana na liboso na ye ezali ndako oya bakotelaka balalaka na nsima na ye asala dojo sikoyo biso tokoti na nsima okotakotakota na koti natala bunda bikeko
Mobali on a côté quoi dans la comment il nani. Mobali nous on a côté quoi. Mobali on a même quoi dans la ribosso comment il nani. Asamo on a commis ni. Mobali on a côté quoi dans la quoi dans la. Asamo on a mumbele comment il nani. Comment ya mobali nous on a ribosso à côté quoi dans la quoi comment il nani. Ivinzenga. On a fait dévoiler déjà parce que Nazara qui voilait. Azana kini to azana poto. Azana kini, azana kini to azana poto. La tine la kaye na poto va serrer les mains. On a tanga na hôtesse, on a kongo beta, kongo beta misala, parce que tu zaki ba hôtesse, oyo, et zaki, ya ba mindeli. Dinga na tanga l'école ya ba mindeli. Voilà pourquoi, et vous avez un message. Ba mindeli, on a na okuta na ba go message, na nina bo kambela. Donc, c'est-à-dire que, Natangi pa ba mindele l'école kangani na manula. Na limité na Saint-Dominique. Na sisi classe wana na su diplôme de tande après quelques temps na salim sala kuna biso to sala batana ba vacances to kele ba ba misala. Neti ba job étudiant ni sala awa. École wana kendeke. Boko boko kende ba ba ministre ba 26000 ko sala na réception. Boko boko kende ko bula bula. To bana o sala ndingo wana parce que biso mo ka ba mutuna ki chasa to sala ki ba hôtesse. L'école les a tamis balété dans l'air one. Moi, on a ouvert la tine à Lubumbashi. Voilà. Natine qui garçon en a na poto, parce qu'il a des copains en a, et bien, il y a un gars. Ton papa confié, il y a un gars. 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 Yamana na kinde, ili na tinda ki ya kinde ki. Kukinda ki, biba le kufa. Le kufa na musika na distance pa. Ba fami ba kota ina kati. Ok. Mbele kukulu banan ba negatif menze benete na okene. Nasina tangi kumu na ye, even tinga. Ok. Ali. Yami bale, nena kote ronda wanganga. Olubini ni papa. Mobali, apre ye, nani iso mima kina nda wanganga. Après, dans le quartier, na bundisa ki or ya ivindenga wa kabela ngai select na ya or tant wana ye muta koma kile papa na kufi ye muta banda ofite la kaba classe ye muta banda ko baon bazaki na ba moyen donc ye akabela nga select ni ya or select a or wana ni to sokola na li koso ali banda na tika ti ona bosa ni na kota na chambre ko ina ya kolata eh na zo mi mango na ya ko select a or zati se bundi. Na lubi ali, loko angana sa ki kolerik na aki bitumba. Na ala ki banobe nga mam bitumba, mama matata. Donk, na ba etikete ba kombo kala ya wani. Siko nga, siko na ngena sa le yuma, nga bi, awa, muto wa zui, chanet na nga, ako bimisa, ba na karti mtu ba ye, ba bi, tanti ki ya ya. Tika kutu ko sa flame, ya rato mima yo, nga nga mokwa zaka awa, kaka wa na ngaba. Mkomo na ema nif. Nga ya wana ye na verite. Alors, je suis en train de me faire un Ok. Natanisi na siya ko paske na maneko si mamongo. Natanisi babeti ba kanyebe na prison. Donc, kubimisa na evite soku na nabimisa ke soku mama abiso soku bandiko. Donc, nazaki na matcha mtu matata. Nazaka bikenda kenda. Ano binga nga bikenda kenda. Wano sape kindumba? Ano? Wano sape kindumba? Nasala kindumba te. Nga nasala kindumba te me. Oh, nasala nza maesa nga ya wana peka ya kindumba. C'est-à-dire na sala fornication, c'est-à-dire aussi ça on va le dire na kokosa ça on va le malité. Wana ono banza ba uyu kanga. Mais na ne batmanon ni na manon na ngane ti mutam asan sa kambali.
Nana koko sensa deux garçons bala maroté. Nazo et Boso et tout. A flirtinga ou mi libeté to kaboni parce que comme maman moko ya to balo binga bomba mama. Ba sero ba uta bamboka wana ba nuba wana uta bamboka wana ba e na kimukolo na Kishasa ba tangate ba kotsa ba bona ba ndikola ba ona maman mubutu. Après, à salaki intervention pour Malukaye parce qu'il y a un moment où on nous parle à Kanrich, Bambayana et à Kanrich. Après, c'est quoi bon? À Chamorvoto. Donc, Lukakiye, il dit que non. Allez, la salaration, la conversation, tout va s'arrêter. Tout va s'arrêter. Tout va s'arrêter. Après, c'est après ce qu'on a copé dans la moussou, il y a tout va s'arrêter. Il y a tout va s'arrêter. Il y a tout va s'arrêter. Longola ba ramasi o basaki bandeko ya basiki toko bataka chaka bangona ba bangonde basaki lokola ba akei ba otes ba tangate batandingo na bandeko ya basiki toko o matangu ya biso objectif ya école wana ezali ba mindele ba yaki ko instaurer ke soki ba ba pa ya baye ko ko s'installer ko lukaba installé ni na bango société na bango na Congo il faut bakuta na botes na ba ya bango na ba o batanga yangona objectif école wana ezaki pona kolongola ba ramasi batoba no benga bango bango ba tsaka terme ya ba ramasi otes donc biso objectif na biso ezaki bongo na kati na ngoto ba madame aza mundele madame mundele madame otes mundele directeur mundele professeur en français mundele professeur en mathématiques mundele professeur en anglais à outre à Londres mundele mais c'est plus rien professeur ya chimie na physique mundele géographie na ba histoire ne bata campus ba o ba sa assistant na campus ba o ba silici siko ba sa assistant ba onde ba benga bango a ba o yo ba sa ba gradué ba onde ba sa ba professeur l'aime fi ya sport biso madame na biso pe ya munele pe ba ndako pe sa biso gymnastique si manango ta o mobutu asali ba makambo ba songa sa ba mindele na moka na bango ne bango ba l'air ba ki ne to koyo ko koma na na dernière année na ngai parce que nga na rataki examen d'état na 600 de la mona batunyo sauté parce que na saki mobulu kaka mobulu ko déranger tout ça so, na déranger raté pas mindé les pour na saki mayele attentif na les attentif na na posa oyeba loko la française avec moi moto il faut na za attentif sinon oyo katé français ba ngamba ngwana sinon na oyeba yo katé mais na saki na grâce parce que na sako zo ma point ebélé ya ngona ma mindélé ba sala ki intervention na avant ba zonga nga na kataka examen d'état mais ba mindélé babaki avant biso to zonga il faut que nous soyons na ndako na bango buzonsa e ao bango ba sala ki tout na raté parce que to zo kana na école soko zo une école to zo examen d'état soko zo zo ki école kaka mutu azala ki aki ma classe té ngai nando ki ma classe TK ngamu na rata ki mende ba chabiso lokwa to rate ba tumisa to bango ba saki deja ba na école buissonnaire ba sema mikime la ka deja moko kutu azali na poto na otanga komune na mte bon ba tebele ba oyo ka voix na yo ba tebele ba zo ka voix na yo peut-être ba ko se rappeler tida mujangi ba tebele moi s'appelle mon OK ba tebele ba zo ka voix na yo peut-être ba ko se rappeler na voix ah na tangi komba tida ko ye pa za na mission ko la ngai OK tida mujangi moi s'appelle mon ami kimela ki na ye déjà OK na mususu komba na ye
mokusoso kwa mene mongonzi, ye kutayaki poto bakifuleye, wana na sina zui vizyo na zui mseye, kwa sana vimisyo makasi, bako karo siportete, nga na siportaki. Donc, kwa sangi sa mibali na yebi yangote, papa na bana nangasiko oyu, avanga nazo papa bana nangale na ena poto, mobali wa yaki na poto, o, ayaki na natikala kwa simba mobali, nzambe azo kawa pesa vizyo, parce que vision nanga ezali repentance na ko mataka ka soki na repentir vrai sincèrement ce n'est que ngana na eloko sala te ka repentance donc wana pe nazo profiter nazo se repentir alba ko se repentir devant les mondes c'est-à-dire les cinq continents parce que na pe singa message ya ko tonga Congo toko uta o oh, lelo lelo na yo kaka ne na so confirmer en haut kimbangu alobaka kimbangu mfumu kimbangu alobaka ke boko bako uta kana poto bako yaka kotonga Congo ngam na zu yango siko na iko expliquer yango clairement vraiment kotonga ngo ningini ezapinza nini. Très bien. Avant toya allo papa bana nangai yo kanga kasite otu na makama banganga papa bana nanga libosona na vanga na donc na sali amour te mobali asa na poto ti akene na poto na 89 ngape na ina 90 parce que na sala nanga amour te na mutu te ba kamara nanga baza ba tes ba misu baza ya Sabina ba misu baza li ya RZI ba misu baza ya ba bureau donc tozaki to sala ki réunion na biso réunion moko ba staff ya donc comprendre kaka ya ba basi ya bien ou ba se respectaka ba se tenaka bien ba ngo ba zo ta ba poto ngai souci siko ya poto koma ki parce que nga mobali nanga na poto aboyi nga na lettre alobi ya na ya komela ki mukanda ke na zo semi na vanaka na Kasavubu akosa na kenda ko bundisa ya yango bitumba donc nga makam nanga za laika bitumba na bitumba na kenda na bundisa ipo mtema nanga kita ndi wana na kotaka psychiatrie ba kotinga psychiatrie parce que na banai ko s'énerver ba benga ngo donc na sait tellement ko s'énerver que na oyé sa maman nga ke to kende ko bundisa ya ya wana ya Ive Nzenga to ke no bundise maman biso bi meyo babala ote babala ote ngira ke no bundisa ba ona sens nini nga bité babala nga teme to kende kaka maman ba bina okété. Donc na ndenge wana lokwana mane ko tomboka na bika kana bunda kaka bazo pekisa nga babina nga yo koko bunda kuna te ata iva nga kenda poto ali na komo bisa verite ona bombaki nga mnafutela etika poto babi yo zimbo wapi ko ndofutela etika poto bango kutu mbaza batambo yo zimbo wapi après na banolo ba verite me banzima ingate ba medisinga yi ba kosinga yi ki mela trebor oyo e usalo bien na zip trebor na mela boiza ki valium Naza déjà lobi na ngona hôpital psychiatrique ya Congo na nini na urgence na ngoba kutinga na na pavillon te batinga na urgence ba osungsanga mai ba camarade na ngaba ye ba lobi non oza place na ete parce que ama kama lobi za ya sulu ya ngwana na novembre déjà na matia avion na ye na linga na ya déjà kaka le rabo ya ngana jie le ba parisien ba yaka to benga ba ngonyo so ba parisien tant ba uta rapoto ba yaka na ba jie. Alors, ngana soki lettre ngana jié na koti po hôpital na août, tant on a bimi déjà il fallait qu'on arme attaque avion na septembre. Na bimi simbongo bala moko na mataka avion, ba visa otobando soma ya cher one na mataka avion. Na bimi simbongo ticket ya visa. Tant on até na kina nu na soya. Tant on ok poto na oya musima na ngonde. Tant on ya lo bibi e mati. Na participer mbongo billet nde na mata na novembre. Na mata avion na novembre na 90. Ok. Ba te bele ba o ki fwa na yo, ba o se rappele na yo. Toni to ye ba. O bo ti ba na boni. Na bo sa te. O bo ti ba na boni. Na bo sa na te na olo ba na ba kama banganga. Papa ouais. Na bana na ngai. Tango ba refula ki yende nga na komiko kota ba nzambi. O na ba na obenga nzambi. Na komiko kota. Libo so ba na ko evangelize nga na okima bango. Siko yo na komiko yo kaposa kokota. Paske na komi na pasi. Nga mope na komi sta pape. To zaki do se mokote. Meto boti ba na le wana le ba refule. To zaki anabana de. Alors siko yo. Ngai siko papa bana nga le raye. Alinga ki karato kota. Akene na ngai pa ya ba prêtre. Ote yu vama foto ke nuka epa ba prêtre. Siko yo, paske ye, asali na ba kimbuta, ba vie kimbuta. Tu comprends? Donc, avant ça, la na ba vie kimbuta, asaki non na papa tiofil memba, ngam na ba na olami la papa tiofil, a wana namir, paske asama wana oya tangi a wana namir. Tangwa yo ye ba kingana leki na ye, ya mboka moko asaka a wana namir,
abana komia biloko ka yanga tango basuye pe kuna zaki gouverneur soka ye azakaka na namio mobali na amta kimisa ye parce que ye abana loba en tout cas c'est pelara nga mingi ke to bala na kaka bala mwana mwasi bala mwana mwasi yesi kwa kumko yibisa nga ono a devier siko ya komini na Brussels kwa toala ki dossier mokote a komi siko azui adresse na Brussels siko yo nga na yebisu to botine siko total bana 4 parce que akima kazonga akima kazonga alinga ki neto ki ndi pa ba sango bake ni ko salanga exorcisme wana na yoka ngo pe pa na yena kum ko tuna tuna bantu me eh exorcisme na zo mona na tuni yena eza nini parce que l'air ye ba refula ki ye na 96 to wana na bana mi bale mona di boso sa mona 94 mona mi bale sa mona 96 ya mwasi ya di boso mo bali ya mi bale ya mwasi nga na bi na ah ndenge nini ngo su ba exorcisme nga na sina ba loki no yoka parole oti wana ba faux parole bino ba bebe sa bino il faut za la papa na mi na bebe sa bebe sa bino nga ba bebe sa bino na nini uye ba ki ete ya bebe sa bino kabo ote tete bino ba tubukola na ba parent ba saki na ba moyen en tout cas ba bebe sa bino kaka nga papa na nga saki rechite bien ka saki na ba moyen mais saki na rechite saki na lo kote saki fonctionnel et tout cadre na nini ale yesi ko ne mtalinga ka memanga nga na boyi nzoka nele ya na boya ki apesi nga condition alubina nga soki nga na kima randa kwa komo yebisa nga ke na kima randa kwa paske yo lingi ko yana nga ite nga na lingi na nga vi o yote paske yo na omo na yo tanto soka kiminda kwa ye na sirikate soka kiminda kwa ye na sirikate pwa bandaka upesa nga bakado c'est-à-dire soko siliki ake asombe lue lamba tche deja konta yebiso ke ah kinota na magazin tele nga pele wana na za mkili mkili lokoso lokoso na oke nepe otala abi na chaki bila mama de côté que nous ta la baguna eux ali koto kuna ta on a okene na sepe na ona biya na moni déjà biale na poni na bi onde na sepe na o akufuta afuti alenga na kaka bongo asomela nga biloko kaka soki to swani parce que akima kinda kaka bongo akomi fan club ya Werason na kimukolo mbimba tata bana comme kotika biso na province ya lingi na eli sous province to province e kratisenga nga na lingi na nga Brussels nga bi siko to ya kuna ndeni nga na na papiete yo posa papiete uchi kozonga siko to usanga na nanu nini na banda ku yo lo kosa papiete nga a ba pesinga nda kwa 4 chambres nda kwa 3 chambres ba pesinga ya 4 chambres parce que na komi na bana 4 siko après to ya siko na banda ku no ya chambre salon na bana oyo ah ti uleka nde kone ya mwasi tango aye abengisi bande kone na ye ufire ya mesure nde kone ya mwasi lera zaki na centre awa azwe liye mwasi na centre mwana mwasi ya yaki na bebe na ye mbali na ye kope na ye pe atinde soki mbali na ye so kope na ye atinde kepe na poto o ya ya na mdibu so mongo ye mbali ya olandaka ye na sima mwasi siko ule kine ya mwasi mama bana atika bana soki set na kongo a cheba mwa koneksyon deja bazwi pe nda kuti bazunda ko ya banina ko déclarer na mwana wana et tout po simana ngomba osala ka libala makwela makambo nande ko ya mwasi na banzi nazo yoka bozo yoka hein papa 565 to yoka nde wana banganganga na koti ya ngwana c'est-à-dire na boya ki na ngama kama ba exorcisme po na komo yoka parole nzame malamu ah wa wana banengi na nzame malamu ngala banako ke nilango na loyenge so musique beti ngabe eh bato ba bomba miziki boye awa bandeko nga na yebi kake na ye nga suza iko kwa na konta eglise doge biso na bana eh bana province ba mona kate ba ye oye ba ke toko bine la nzambe awa penza donc eh to sote karate soke komi komba parole na ba ye nga na komo ba na mutema très bien très bien na bi oza na bana boni oboti na komene mi bali 4 na bota mwana liboso mwana mobali mwana mibale mwana mwasi mwana misatu mwana mobali mwana mine mwana mobali oboti bwana mobali moko bango nyoso na mobali moko okay. Papa bana o ba refulaki oyo ya bakimbuta okay ya ba chofin bemba okay na lemba oza mwana veni nini a numero combien carte ni na lemba ah bolingi pena ba veni mais parce que ba trouva ba bien Rosie, vas-y. N'a pas de soeur, la critique à photo, la gamme à mon cave, mais y a ce ma gamme à ma bouteille de la mouille. Rosie, vas-y, y a un les caras voilés, n'a les caras à foulard, n'a sa gamme à sac. Si on a commis la France, la lati manette. Rosie, vas-y, venini. Rosie, vas-y, numéro 19, en face à terrain à KGD.
terrain ou bafali pour papa comment ko projeter ma cambre. Okay. Bison de panabiso ne ba tutor ba sisi ba melarama e panabiso tondo. Soki ba tupe ba sel makam na l'air wana ba ndo zo courir panabiso. Okay. Panabiso za ya uyeba. Bon, message za nini pour na Congo? Pour la Congo, bâtir le Congo, les bijoux de Jésus-Christ et de Nazareth. Bâtir le Congo plus que les États-Unis. Alingakina lo barango te mais. Et comme ma vérité, vérité parce que ma kambe bimi déjà ici. Histoire ici dit. Nazaki n'école à Saint-Esprit ou histoire ici. Voilà. Bâtir le Congo. Bâtir le Congo, c'est-à-dire, tout le monde est à roi belge à Ozoanga, parce que ça, on a commis Mukanda par le Saint-Esprit, à chaque mission connexion à Moutou, tant on a commis l'année passée, à Zong Seng Apeka tout de suite, à Zong Seng Apeka, la lettre Awa, na vidéo, na ko l'action na vidéo, parce que na koki ko tinda yango te, ba wan ya bilo ko fache fwa mona. Bilo ni? Tinda on a na fante. Hein? Lettre au belge, roi belge a commis. A commis ni la lettre? A commis ni, a lobi ni? Ça positif. Demande na senga ki ezali positif. Mais a tche me yana kat. Donc yo zozonga ozozonga Congo. Na yo na ye na ye na ye kuna na 5 continents ba diaspora nyonso tozo kanga bisaka tozozonga Congo ngonga na biso ekoki Justine Kasavubu na bele la kana bele la ka oso ki 7 ans yango 9 ans yango yo. Justine Kasavubu, bo changa connexion à Justine, maman Justine Kasavubu, mouta o changa zate. Sigo, yozo na peso o loje batu. Yozo zongi sabatu Congo. Ozo zongi sabatu Congo, zona peso o bomba batu. Ozo na biloko o lia o pesa batu. Ngaï na zandambe, depo na zong sa moutu na Congo, nga na komi instrument de Dieu. Je suis que la bouche, il peut utiliser ma bouche, il peut utiliser mes yeux pour voir, il peut utiliser mes pieds pour marcher, il peut utiliser mes mains pour faire quelque chose à l'homme. Ce n'est pas moi qui vis maintenant, c'est Christ qui vit en moi, parce que moi j'ai crucifié mon corps à Jésus-Christ de Nazareth par le pardon des péchés, par les épreuves que j'ai eues, par tout ce que je vois, des négatifs, des épreuves, des douleurs, des souffrances. Donc, des échecs répétés, na le kakabe échec ou na victoire, parce que na zan na message, na ye bakas. La Bible déclare, celui qui veut suivre Christ, et wana Jésus-Christ dit, celui qui veut me suivre, qui renonce à soi-même, qui s'abandonne, qui renonce à soi-même et qui porte sa croix. Donc, ma piscatine a kota rayonne ba boloko, oh, ba pole silas ba kota ka, ponanga e zaka boloko. C'est-à-dire, son abundi na bundi, zarangate mna obunda. Jésus-Christ moutabunda ka par le Saint-Esprit. Nga na zaka rentrima alibataninga. Tant ba okananga yi, na ke boloko a piscatrine, na koma antécédent piscatrique, jusqu'à ce que ma na tika ma kamoleka na micro wana parce que ma betrita kingai. Ma betsenga na 2020. Voilà, na mama kalanga, na papa ngwanda, na pasteur bobo bango misatu, na lekana na pasteur bobo. Na lobaki na olobate na olobango sima, mais esprit ezo loba loba. Loba. Okomi papa ngwanda kufinde na eko yeba ke nzamba lobina nga parce que nzamba soka lobina muta solina muto ayaka tute. Otika yo. Yo zoka ntazana yo te nzoka zali. Donc lobina nga tala pasteur bobo, tala mama kalanga. Tala mama kalanga. Sigo, posa na yo, posa na ezani. Na kende delivrance, c'est pas mama kalanga. Nga mna benga kaye na période moko boye, na ba 2013-2014. Après, na yeko kota piskate a 2014, na bengiye, ayako tike langa kwanga, na biloko nga mna senga. Na bina sa na Brussels bakanginga na piskate mama. Loko la oye, aye bakinga desha na mungongo, paske na nengi na se presenta, ki na linga, ki na leka delivan se pa na ye, paske le, na omo na ye na televizyon, o espe zo lo bananga benga mama oyo, benga mama oyo, loko anano ke kicha sa te, benga mama oyo, na ba 2013 na bandi, na benga kaye, muko moka pesa anga randevu, na simi nze la pona ya, e simba te a bengi nga, na zake desha na gar, abina nga ko ya te na zo empêchement. Nous avons des agents même ta olinga na été après mon comment qu'on a ça déjà na quatre psychiatrie na côté déjà ba psychiatrie pour nangeza ba boloko o ba porte silas roman na bible que a kota ka boloko nga yanga ba boloko na nga yanga na ba psychiatrie c'est parce que bazo mona parce que ba occultisme na ba sorcier ba mona ka eloko ba tanzambe ba mona ka soki bazaba ba fo ba ofungolelo te nga yi mama olanga fungolela nga yi
à l'accident Moussala en 2015, le 5 avril 2015, maman ou l'anga à l'accident Moussala prophétisé l'angaï, mouillé par le Saint-Esprit, n'a l'ouka été et tout, n'a pas de ma colo. Len, n'a ton en mots à qui maman Vico, n'a l'ouka n'a qu'une qui chassa un mois, quand le Saint-Esprit a tiré d'avant là. À Tinda Kinga na Kishasa, na 2015, na avril, na mars, avril. Donc, nous sommes les 12 avril. Si quand les 19 là, on a l'allié par un pasteur, Kabaste, la Sia Koufana, et à Zaki Pasteur, na Piso, et à Malamou, y a Namir. Moi, si na Ele Rouana Zali, à Sia Koufipé, na 2019, na ba mois de mars, à Koufaki, à Tigi Biso, il y a ce qui peut, tant on a kende, tant on, prophète, à Yaki Kouzouanga, le Binza, mais Ebisé, à Mibarana Congo. Prophète William Tindwa na Metajek Tabernacle Metajek ye muta prophétisé lenga na 2013 alobi na août nzamba alobi na ye amemanga na Congo il fallait que les nains de la mokoponga imayele makalisi ya Congo na bandaki déjà kufuta batrike déjà ya ndambu ndambu et ye la kinga déjà et tout na mona prophète l'air alobi na mais oui pourquoi pas parce que na futa ka ko déjà ba bien na bonda boutika na kene na ndimi si ko na zaki ko est vrai et pas ya apôtre lubilange azo mukanda awa na ndaku na ngai ngai moko na benga ye na bijaka ko ta dossier na yo awa ozo mukanda azo pe belge makamnyoto awa atika kanda awa te na senga ke ka cha bilama na ye ka acha kabila mbapo yende siko esika tukwende kwenye kula makamanzambe na Bristol nde na kuna nde na beti na ye 10 ans po abandaki eglise ah nakacha ndaku na ngai le wana na zaki mwa na klasi ya infirmière na kotaki infirmière na 2006 nga na zwi mission na 2005 ye apotre wana ye linga wana 2006 na 2005 na soso wa vision na zaka na mindele na kimi nzame malamu paske Adina bala lera kufi, zame malamu toko mo benga bango, ukwe akson na jibe bakabwani. Wana nga nasa nga mutabalu linge, nga kene kikini zina wana nga namalangaji wana na umu bawana. Hey, awa wewe rason na nanyo bakabwani, bisto nye kutoko mwenda bisto. Nga na kimi na ngapo nga peba iba, melaki nga, bato bakeneke pa ya jibe, melaki nga nini, baluba. Ne ba kene na ingo la sabongo baluba ne ba kene ke pa jibe ba tapam nuna ba kese encore na ba mongo na ba ngala kuna ba kende pa ya pardon limbisaka tadam na nga wezo se kisanga ya obala donc eh papa ozala mobali landa siko nazaka na mobali te avant même na zambi tangu papa na bana nanga kimi bien afa zwi mwasi na tika la koza mobali te akenda ki ba furefule ye na tika la koza mobali te ozana ajini komi na ajini mobali te na tangi ka te komi na ajini pona bande la mutu komi na ajini baba la na bango penga te na bano kan se za mabali za na mabala te za na ngaba presentation komi na presentation salami ici linga na kan za na bani Okomina Ajnin. Mais on doit qu'il mon bali après lui. Oui, voilà. Okomina Ajnin. Okomina Ajnin. Mon bali te tant où il y a Kei. Okomina Ajnin. Na koloba age na ngate parce que ba petit sanga na moni mo santu ngana ba notuna yo migo ozana age nini menga na koloba te bino mo bando tala parce que a peta kinga ba promesse ngo fo na bando ye bango para mno na bino. OK. Ba promesse yo ya peta kinga na ye bango na mno. Sikondo za boza célibataire. Nazali célibataire na balaki croyant que nazi siko musal na nzambe a diacre l'église moko ya Bruxelles a balanga a linga balanga parce que papa balanga ya mbalo pe na bengani nga sati ko simo sina ndako ya mbalo pe ale nazi mubali abale ko se présenter ndoka de présentation ya nga est papa na présentation na eko kopo na ngwa la longue liboso na ndoka ntane mambala ezaka na mambala te présentation ezali kaka bandimi yo komi fiancé na bango Yepe so aboyo. Tuna ngana kanita ki tosala makamnyo so tosala ki makamnyo so tatana mama après avoir tosali présentation wana. Une année après pasteur nanga mundele oyo stika na zwe division na 2005. Une après na 2004 pasteur nanga mundele a ebisinga mama. Oya ki présenter biso mobali. Stiko yo. Nene nini bosala ki ka présentation? Est-ce que mon matin déjà na mbeto nga lobi oui, ton matin déjà na mbeto.
comme déjà mbali nanga tabi mais non. On est une présentation. Mon élève ne m'a pas expliqué nga pasteur nanga mon élève. C'est-à-dire connexion nanga ya ministère nanga zalinde ya mindele. Voilà pourquoi nous avons nos barakena. C'est ça que nous avons parce que ministère nous est ngwana. Ils aiment mindele. Oui, le cola olangi. Olangi signifie le message. Ça n'a rien à voir avec les noms parce que nous révélons na comment na ingo laksamini na révélation. Ce nom là olangi signifie quoi? Ce nom là Oshwe signifie quoi? Na ina révélation nanga. Très bien. Voilà. Donc, mon bala qui m'a. Pardon de péché. Ma pétaïe, repentance. Mon bali pas qui m'a. Mais ma autonomie. Pardon, papa. Ozo, le combali. Non, le combali, Saint-Esprit, c'est la question de la nanga. Non, yé, bah, yé, soki moutawa sanga. Soki moutawa, moutan nanga, benginga, lobina, nama kamango. Non, yé, bah, kizaye. Non, le combali, t'es, non, l'oukande, n'ingam, sa révélation. Il y a 9 jours. Butumo ya laksinga mukindenge ezala laksinga kongonenge ezala laksinga neto travailler na banani laksinga ke tozo travailler na ba belge na libonde la sima na ba belge ba obenga mosi onani ezami ni saka basi basi mtu baombe ma Yesu mama Obama komonena. OK, merci na passage nyo leki na so la vérité to retenir ni amen. To retenir nini? To retenir que ngonga koki fachi akufaki na sekusi na Yesu. Parce que soki ozana message ba kufisi yote ba bomi yote message telemikaka nga na kufaki na za kosekwa. Fachi akufaki aza kosekwa. Siko fachi message ona opesa siko. Fachi anga kutana na 7000 hommes parce que na pesa ka message selon le temps. Na lobaki ki arobeta mesa, arobeta likofi, sa façon de parler, abeta ki deja likofi. Arobeta likofi par la minde, abeta ki deja likofi. Boye bakate pourquoi akene poto boye bakate, parce que yebi ke makamu na biso e kangami na poto, e kangami na or Afrique. Yango mouna kamataka vion, est-ce que mou rolling aromataka vion, lengwana lukula yezo raba risque, okicho mati, message nange zaboy, fachi, siko yo ngonga oyo asa kufi asana gestation okoma na perfection siko asana gestation vers la perfection kouta na siko nzama so tisaye parce que j'ai tenu sur ma douleur ma souffrance mais pas ma verse aleki déjà ma étape wana siko yo ma okouti se nzambe ya Saint-Esprit nzambe ya Jésus Christ o ya sou sa fatigue, on a 1000 personnes, on a ma fracture genou, on a pris des balles. Il y a un message que je me suis pris en haut. C'est fatigue ou rien du tout. C'est fatigue ou rien du tout. Maman Denise Niakero, Amati. Il y a un sabino, Amati. La dimension, c'est là qu'il y a un état spirituel, Amati. Amati. Parce que Fati a zarakali kolo makasi, maman Denise a un peu chao lan. Mati. Et ça va message à bien. Ok, merci. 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 Toye ko kangaba église. Yali bosho toko kangeza ya wale sa na ya pas. Lubilangi, Justin Lubilangi, wazana Bruxelles nari. Boulevard Lint, numéro 37. Ayoka déjà mbela kanga déjà. Pake makameza minene. Oya seka fati afenga mbela. Na ana besoin maman Justine Kasavou. Na beteli kwebe kimpebe bravo. Na vayena maman Kasavou. Eza façon de dire la réparation avec fati. Na no afenga non repentance pe me azoare déjà. Merci. Merci pour le message. C'est le grand abisso yangwana. Merci. Si quoi yonga na zana ba message a repé ça. Na na message na kinga ba komuna na kila. Na sse. Allô? Na boaka mbela. Pardon yaya. Na koma ki ba kombo pona bosa na tena amu. Nga na nzambe te. Awa toza na zo sala. Je dois parler en français maintenant, hein, parce que maintenant, c'est le message du moment, véhiculé par le Saint-Esprit dans les oreilles des 5 continents. Hein. Je peux parler en français, s'il vous plaît. Oui. Pourquoi bon?
Ici, là, dans la vision, il m'avait montré Erdekens, Claude Erdekens. C'est lui qui m'avait donné la naturalisation belge na maboko boye. Il m'avait donné ça en 2000. Mais en 2005, on a eu sa vision à la Kisingaye. Si Koyo, à la Kisinga, Claude Erdekens, Oyakoko Titanga et pas y a roi, roi belge, Philippe et Mathilde, parce qu'ils ont travaillé na Bango. Toza na Guy Gilbert, na yaka na France, on a pas na Rumuka Guy Gilbert, Azalagana, Ri Mike, numéro 46, na yebi place en haut, na yebi. Mais na kustani parce que ma papier na komaka tellement ma cahier za webule, na koye ba ifona luka, c'est toi la Kisanga et tout. Donc Guy, comme on a eu Abbé Guy Gilbert, pourquoi? Parce que l'Abbé Guy Gilbert, il a fait marier Prince Laurent. C'est celui-là qui a fait marier Prince Laurent. Ok, Prince merci, Laurent, merci, Minicho, merci beaucoup, merci, totales. Merci beaucoup na passage na yo. TV Zangonga, merci Guinocho. Na zanambele ya koboaka. Guinocho. Et Jean, kokanganga na numono kote, zelana unatanga bakombo. Mais ça, j'ai déjà passé, s'il vous plaît. J'ai parlé de Kofi Olomide. Écoutez, maman, papa. Qu'est-ce qui se passe? Kofi Olomide, c'est très urgent. Na TAE, na 2016, na 2017, aïe, un message. Ah, on a le bamakamba Kofi. Kofi, qui a musique et pas y a tandi. Zonga, no ke pa y a liya. No, na tini bamama ni tu ba y passale la moté. O to ki ba ne. Yé, moko se suis quoi, l'oubi ale. Waka na ronde la. Kofi Olomide dépose la musique tout de suite dans l'immédiat. Ça, c'est Dieu qui parle. Il dépose la musique à Candy, si c'est Candy. Article n'a pas charge. Il se confie, ma pessie est grâce. Nanzambi. Asa na grâce. Asonga noki nanda kwa liya. Noki. Parce que yemoka zoye ba makam na ye amona kanabutu. Amona kamakambu. Nengo mounion. Asa prophète. Ça c'est Kofi. Fali poupa bravo. Dieu te dit bravo. Fali ipoupa bravo. Il y a que la repentance qui libère. La repentance, la parole de la repentance. Mais je te dis bravo. Parce que ce que tu as fait, même aucun pasteur n'a fait ça sur la terre des vivants. Aucun pasteur n'a fait ça. De Bouende à Macron. De Bouende à Macron. Déjà, ça c'est fort. C'est trop fort. Donc, il est Dieu qui pardonne les péchés. Abenganga, bon, c'est un numéro, nanga, benganga, no, qui n'a la fait modèle. Celle-ci, c'est la fait modèle. Ah ouais, toza, na combo, ton lobby, Kofi. Ici, là, j'ai besoin de Chantal, de Pagne, et sa fille. Chantal, ce sont des blancs maintenant, hein, parce que c'est le ministère de l'Occident, des blancs. Parce que Olangi a reçu le ministère de l'Afrique. Ata ba mindele ba ye mais ça qui appelle na ye ngai na zui occultisme maintenant sorcellerie c'est-à-dire ministère des noirs et des blancs. Ah wa wa na zai pa mboto zonga na mindele groupe to na za délégation. Merci, voilà. merci beaucoup na passage na yo maman. Merci to ki ba message nyonso oyo passé na chaîne YouTube na biso eleki ba to baza capter ba to yo ki. Merci, au revoir, merci. Merci na ba ndeko tuni boku contacter biso. Vous contactez Bissot pour aller au Star. Et ça, au Star, mais tu es congolais, tu es dans le monde. Au moins, tu es un peu de Bissot congolaise. Tu es apprécié dans la Belgique. Tu es un peu pas passé message. Où il y a passé, où on a passé. Et puis, il y a eu hésité. Tu es au Canada, tu es en Allemagne, tu es en Suisse. Voilà pour ça, passer message. Voilà pour ça, tu es un peu de Bissot. Allo Star, c'est pour les stars et pour les bateaux normaux. Mais ensemble.